Votre vidéo pense au Balandia magazine d'actualité RDC Wabasango. Tombele bino Balandi. Bandeko Balandi magazine d'actualité RDC Wabasango bino bokona na biso na Kinshasa na ba province na mikili ya poto na nzela ya Wabasango TV na YouTube tozali awa na commune ya Lingwala précisément na avenue Mbomu croisement Mbomu et 24 novembre. Et si kawapi ba mama oyo bozali komona bilili ba bitan ya commune ya Lingwala baza surpris ya komona wenze oyo bazali kotonga awa selon ba information ba lobi gouverneur alobaki ezali ba wenze moko ba kotsala yango momentanement parce que zando ba kotonga oui zando ba kotonga est-ce que ba zando o ba kosala na ba commune ya ville province ya Kinshasa bazali ko respecter ba norme ya kotonga ba wenze. Est-ce que ministre provincial ya urbanisme et habitant azali vraiment ko calculer ba calcul oyo ya ba plan na bango ba kotonga wenze et sengeli ba mesure topé ba mesure no fisa la respecter kasi awa tozali surpris ya komona zando ba kotonga awa bo komona liboso ya ndako ya mutu mutu ke kota rao mutu ka moye kota zate parce que bako timola libulu ya nzongo ya wese na zando nana monene salité o ezala kuna kosakana te bakangi yango pona salité po babongisa oyo bako sala toilette awa est-ce que bako bako sala soin nango ezala vraiment et ezala suivi mama oboko mona bakoli deja ba mama bazali awa même na quartier oyo salité ko bana ko bimisa awa typhoïde ezali pembeni. Ebola ezali elongano na RDCT ezali. Bon imaginez combien de malades au boko créé awa na commune ya Lingwala précisément na Mbomu. Nango esengeli to réfléchir. To réfléchir. Na ebité soki Congolais déjà ko a commis déjà ko longola ba geste barrière nyonso oyo chef de l'État alobaki na biso no sengeli to respecter. Coronavirus est qui est quitté dans nos Kinshasa, quitté dans nos République démocratique du Congo, ni le monde. Voilà, condition ni batu au bako vivre. Wenzo ba rotonga a on est sika oyo. Est-ce que ba mesure barrière vous allez respecter? Messieurs les gouverneurs, dans la République démocratique du Congo, surtout la ville province de Kinshasa, ba na posa na nuya wenzo oyo. Wenzo bo sa lango mena ba norme moko ils allent pas standard international. Parce que wenzo to ko mona ka ndeko salema kaka ndenge ba wenza kala ndenge salema ka mutai kala mabaya tie na e pa beti li ba pam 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 atie toilette ndenge ya lingi or mboka ya République démocratique du Congo cette fois-ci ezali ko kambama na état des droits mutu nyonso sengela respecter mibeko ko bana na motu ya République démocratique du Congo chef de l'état son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ko respecter mibeko ya mboka premier ministre a ko respecter mibeko ya mboka. Même ba opposa ba ko respecter mibeko ya mboka tango boko tonga wenze ne sika ya boye condition ya boye ba kanivo ko tozala rater mbula soke beti boki mama ndenga explique donc mbula soke beti tozala na Lingwala ba venu surtout Mbomu et tonda ka plein bo imaginer salité oyo ko bimisa awa bo lukate boya ko kunda batu à travers wenzo botongi na bambonga mike mike botongi awa botie peuple congolais mobima na risque botie peuple congolais na risque cette fois-ci biso nyonso Congo eza ya congolais nyonso soki mabe ezali senge toloba papa gouverneur monsieur le gouverneur Gentil Ngobi la place on eza mabe soki ezali malamu tolobi monsieur le gouverneur bravo ndenge okangi zando monene po bongisa zando bravo mais oyo kosalema awa to sepelite congolais sepelite je suis congolais en tant que journaliste et salemi na commune oyo tozali et puis awa donc mutuka moye kota lisusu ezali te parce que bako tia salité zongo inene awa pourquoi pas ko sala même ba toilette publique mobile parce que place aux habilités te bobuka ki awa nyoso awa mwana mboka kimbuta na époque na ya buka ki awa nyoso banda ko balinga te parce que rail esengeli ezonga donc trafic ya nini ya chemin de fer esengeli ezonga donc nenge bo bloquer awa boni ko lobani ni projet wana za oublié classé. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Pourquoi gouverner pour que la bise soit toujours pour problème?
peuple a bouna na moyen aye boya bo détruire pour bo pespe le roté bo kei tellement gouvernement za makasi to sala nini. Mais cette fois-ci to telemi bisonio so ba congolais to ko défendre intérêt à peuple ya mboka na biso. Pourquoi pas ko tonga wenze ya boye même na ba espace vert za belé na ba ntélé na ba commune wala kuna Kinshasa e mata kuna pourquoi to linga confiné toi confiné à place moko. Mais c'est le gouverneur qui a retiré la toilette libosanda kunayo. Nashu mutona to bana otimo ali bulu 2 minutes ya musika ba ko bete film pa longo wana. Mais on a quand même plus de 200 personnes, 200 familles. Les sika o. Bon imaginez. 3 mois après, problème nini ba koloba. Problème nini ko ya. Toki ba tumusu ba lobi ono. Ils ont rapporté l'Assemblée nationale provinciale, mais c'est Junior Nemanemba. Tout ça, les banquettes, Junior Nemanemba a yébi na yélo kumoroté. Azaliwana a koya ko kitaye moa rosa l'investigation à Wenze Oyo, ce qui est à retourner malaba norme. Parce que Azali député provincial élu, il a vu province à Kinshasa. Donc les maires élus et Sengeli Atala parce qu'ils ont en charge naie et puis bah congolais surtout bah kinoa tolobi Wenze Oyo qu'on respectait bah norme était alors tout ce qui a bolanda maman n'engini na koloba ceux qui bah conduit bah d'ailleurs Oyo kamoté ma passe Oyo kamawa Wenze Oyo toi la pousse la ngoa waté. Votre vidéo pense au Balandia magazine d'actualité RDC Wabasango. Et tout le bino Balandi. Bonjour papa. Ma commune est libre. Ah ouais. Makambozo le kerabiso awa kaka ndenge musala oyo gouverneur aye kusala awa biso bato balabala tozaki informé te parce que ba on va considérer biso te ke na kati ya place ngo ba yoka kusala musala eza pe na bato pe bavanda kana kati ya balabala wana balabala mbomu tomoni mkomoko gouverneur aye akoti ya sololi te koyoka na bandeko na biso ba oyo babukaka bango na wenze ya liboso awa a gouverneur alobi ayoka kozongisela biso wenze na biso eyoka kozonga a biso tu pe tosepeli po ya pe wenze pe ezali pe kosove biso nyonso to na nsima nango tokomona bakonzi mosusu baye na bafimeona bayoka kotonga wenze ya munene awa ndenge bamama bato ya zando bakoya kokota na wenze wana tolandi pe gouverneur na télévision alobi no bazosala bawenze moko provisoire le temps babongisa zando ya munene toyoki yango bito ok ça va eza nango bawenze moko provisoire tomoni babandi koya kozwa bamesure bamesure bango baza koya baleki kutu ti na niveau oyo boy bornage ya cadastre place oyo limite ya balabala mbomo ezali tolobi na bango tobi oh mesure bino bozwa kozwa bozo zipa biso tozalaka na problème ya mai awa mai ya 24 elongwaka 24 kote nzela rai kote biso na kata balopango toza de bona difficulté balabala oyo ezan toza na problème ya canalisation ya mai bimaka biso na balopango te sikoyo limite bino bozwa koya kozwa awa boye ekopesa biso passe bo respecter limite et tobendana ki na bango na mwa ba discussion ba mesurage ne ba bango ko zwa tete te to kamati nzela ba tuni même pas que na veni mbomo wana chef de la rue azalaka wapi parce que to yebi na mboka ninge tambolaka baba na baba ezalaka na chef de la rue ezalaka na chef du quartier et puis na bourgmestre ya commune chef de la rue na biso ba contacter yete chef de quartier na biso ba sololi na yete voire même bourgmestre aye awa na miso na biso bato ya quartier bato ya commune na ye ba manquer même bourgmestre na biso ba respect e bourgmestre zonga ki na ye na kati na bureau to tikali awa boye to moni muke bato ya urbanisme ba ye bato urbanisme ba ye balobi na bango balobi ke bo respecter avenue mbomo bo tikela ye 7 mètres na ye mutu na liboso ya lopango na ye atanga 7 mètres tokamati pe banzete tozwi pe ba mesure na biso tosali 7 mètres na biso etombe na toko epana ngai etombaki juste place oyo ngai nasali mwa canalisation na ngai ya mai mpo na nini mai ya lopango evandaka te ekitaka ta na canalisation tosali ba mesure esuki wana tova ninge tobi ah ndenge bino bozobeta tomoni hotere ya
mabayango eleki likolo mai kokwela biso na kati ya balopango to kozinda. Oh là là, bato bazo sala musala wana bazo mona biso na ebite bato na mutu nyama kutu la mususu okwo kamata mbwana yo ozo batela ye bazo mona biso lokola nde on dirait bato te okolobana nani okolobana nani eleki mikolo no mona ba yekwa kutima oto yekwa kusala kanivo to sala wese. Vous essayez de bosser la porte d'entrée en dako ya moto boye. Nani ya kokio kolingake entrée ya porte ya ndako na ye obimi na porte ozokutana na wese. Et puis to yebi ba wese public na kati ya Kinshasa oyo ndenge nini dégage ka solo. Ça dit biso toza condamné ya kobela malaria na typhoïde. Oh na nous tozali condamné ya ko vivre ndenge ba tchedi biso wese bo tozali condamné ya malaria na typhoïde. Lelo ba koloba bi na to ko point dango soin mais après 2-3 mois scandale côté to ko vivre ndenge nini tozana bana tozana miko c'est dit toza condamné à vivre d'abord hein ba yoko sala wenze sans même que babi non balabala wana quand même il faut zwa kama ayizwa même attends la canalisation ya mai exacte. Nous sommes en train de débrouiller comme ça la mécanisation à Maipo. Et pour tester tant que nous voulons bêta kao, awa nyo surtout et zindakana mai. Direction ya des amoureux kuna esika canalisation ya mai nyo surtout et kendeke. Ya babalaba na bison surtout ya lingwala. Mbomu, panya, balusa, canalisation ya mai ezali bouché. Et quand mama ele kakate. Mboula sa ko zako bêta na se kuna batu ba zindakana balopango. Mai kote la batu kuna kata bandako kuna omwe eme. Et na kati ya ndaku na ye et pa na nga awa bwe mayo kotaka au moins et kotaka na volume moko bwe makazi et ba na kokitaka maleme te ko kende sikoyo wese wana boza ko ya ko sala place wana ezindaka mai fo etonda bino bwe bobandika ko beta mabaya sans même que bati en effet que te canalisation ya mai ke mai ya ngwana ekiti to moni ndenge mai kamati nzela ekeyi to ebite po balbaki na biso balobike ezali buwenze moko moderne na ebite bashitete baya balakisa biso modernisation ya wenze nini po ngana yebi na mukio ngana yebi na botami na kati ya kisasa na za mwana na botami na kati na lingwala modernisation bandaka nano na canalisation ya mai kan boye bakesika to kotia mai na biso ko kitabwe kende ko kwea na place boye wese na biso ko za la place boye ko kende ko kwea boye exacte kaka kibudiki ko to loba na kata sasa ki kaka model wana kaka vraiment moya ko loba exacte to zali menacer en plus de ça tango babuki bato bandako awa voilà. Bourgmestre ayé alobi na biso alobi bon espace ngi ndenge tikali boye botia banzete po epesa propre to bimisi bambongo na biso to koni banzete ba misusu ba koni ba fruit po na nini epesa ombre ba ye ko kata banzete sadi po na bango biso ba tambomu ko bazo on dirait bazo senga ke biso me to bima ba tonga banda ko surtout na biso ba tonga ngo wenze moya ko loba exacte. Et le but n'a pas n'a sali violence moko na koti na libulunga na bi boete et j'étais menacé na ba misusu wana bazo sala misala wana na kokiko tanga kombote hein bongo état de droit ngai pe nazo bundana nazako lela pona o ezali pe droit na ngai ezali sikana nga na vandaka hein eza pe quand même droit na ngai eza droit na ngai ki na vivre pe na condition pe ya malamu hein. Na ebite mokonzi nani ona kati na mboko akolinga ke na entrée principale ya porte ndaku na ye batchela ye libulu ya WC et puis to ebike et pa na biso aboye maye kendeke na se ya mabele te nga moko na vanda na kati ya lopango awa après 2-3 mois yo biso fo benga bloko aya a vide nani phosphétique mais to ko vivre ndenge nini awa parce que ezali WC baza ko sala ngo pona wenze. Et quand on a tondu mai wana bana ko kende wapi mai wana tanga ko bima et ko dégager solo wana banani ba ko vivre ngo bino moko botala kaka diboso anda kwa mutu boye boza ko ya ko placer le WC balbaki na biso na landi gouverneur ngai moko na landi papa gouverneur na télévision alobi non ezaba wenze moko toza ko sala yango momentanement le temps que to bongisa zando munene mais o ezali momentanement te
Ngai nazali mama chef de riz ya Mbomu. Na komine Lingwala. Na komine ya Lingwala. Chef de riz ya Mbomu mama, est-ce que uyebi bazali kotonga mwaonde mubu na venue na yo? Est-ce que oza au courant ya construction wana? En tout cas, makambo na mikolo yo naza ko banga. Koloba vérité na koya kotia mambeli. Pona nini? Na sansali na chef de riz nanga na Mbomu mbula tuku mintano na motoba ekatani na mobutu eko koma na Tshisekedi nazali kaka chef de riz sikoyo model nga naza komona pona botongi biloko oyo soki tozalaki na libanda mbe na moni sibino esika onatra atit etiketi naibo mibale moko ati katikati terrain réservé à l'onatra mosusu atika kawa quelques mètres na biso wa buyo ya ye naza omona kaka o oh, balingi kotonga biloko sungolo o oh, balingi kosala biloko mais naza komituna eske biso moko batuto yebike totangi pe terrain réservé à l'onatra tina nini na kosenga o sekuru wawo mbango nangana kaba na ko u bien aliela. Puisque na tangi ki terrain réservé à l'onatra ebeta maka nini te sale maka nini te ezali nde côté ya onatra soki pona bazando na bango na komona kaka groupe ya bato bako ya modèle na bango wana bango kuna bauti soki bauti na hôtel de ville na yebi mutu moko te na komona kaka bako ya na biloko bati babuki basali boye basali bo mutu moko te akomeli ngai. Mais je suis là pour yango ya bato ebele ebele lokola bazali koya tant mususu awi kolo na bango mena ya sosolite na kota na page te puisque na sosolite ke lingua la comme tel basusu ba sollicita ki mais bazwa ki permission te ba benga ki yango wenze ya ba boîte du lait zala ki kaka. Mais il y a 24 heures. Il y a 24 heures. Il y a ah, pour que je sois en boîte finale, je suis en boîte finale. Je suis en boîte finale. Votre vidéo pense au magazine d'actualité RDC ou à Bassam. Vous pouvez vous abonner.